Bonjour, bonjour, bonsoir bandeko na ngai nyonso bolingaka Goya Petepete mwana moluba. Nabiki ebele boluka ngai Goya Petepete, amonanaka lisusu te. Goya Petepete akenda wapi? Donc to nazali na ngai, mais makambo ebele. Lelo oyo Goya Petepete azongi lisusu na Libanga TV. Babi Libanga TV nde makambo. Hey, Libanga TV nde likolo, yango nde makambo. Bafani na ngai nyonso bandeki koluka nga, ngai yeyo Goya Petepete, nazongi na Libanga TV. Baoyo nyonso boluka numero na nga, numero na nga bakoafficher wana. Donc bafani na nga tout, oyo ya Poto, ya Kine, oyo wapi, oyo monde entier, donc Goya Petepete yeyo liboso na bino. Nazopesaka mwa conseil mwa moke, surtout mingimingi na biso basi. Conseil na biso basi, encore tokomi na temps bafête, mibali ebele mpenza, surtout basi, mibali ya mabala bazalaki ba homme marié, bakomi na charge na bango ya ndako. Surtout bafille oyo mpenza bolingaka ba homme marié, bandeko na nga basi, eza conseil, bosilika te mpenza, il faut kotika. Pourquoi nalobi bongo? So totali bavie na biso, parcours na biso, totambwisi yango mingi kaka na ba homme marié. Toyebi te, eza na bafille mosusu mpe aza na chance na ye mpe homme marié mpe abali ye, akomi mpe na ndako na ye moko, mwasi ya ndako mpe aye odécouvrir ke mobali nanga azalaka na mwasi mosusu libanda. Babongisi na bango mpe etikala mpe nango bongo. Mwasi mpe avivre na mwasi ya liboso, avivre na point na ye, oyo mpe mbala avivre na point na ye. Eza mpe na bafille mosusu bakoka bango kosupporter bongo te. Soki aye odécouvrir ke mobali aza na mwasi libanda, réaction na ye omona kaki akomi komenacer mwasi ya libanda, akomi kosala n'importe quoi. So mpe se esimbi mpe te, omona mpe akotisi ye mabele. Ebele bafille ebele lelo baza asa mabele, eza travers kolinga ba homme marié. Pourquoi nalobi bongo? Ngai naza mwasi, naza mama bana. Lelo soki naosala mabe mingi na mibasi, na basi oyo baza na kati ya mabala, so lelo ezwi nga te, ekozwa na biso bana na nga basi. Na camarade na moko ayebisa nga abi Goya, lelo soki naza ndako ya libala boye, naosubir mabe oyo, eza nga moko. Nayebisa ye po alinasi nga abi nabima ya mibali ya bato ebele ebele ebele. Yango omoni lelo nakoma kolela mobali nanga, akoma kodécoucher, akoma kobima ye basi mosusu libanda. Lelo otala ke naofuta masumu na ngai, ntina nakoma kosenga mawa Nzambe ezala likolo na nga. Yaya, basi wana ndako wana bazalaka mpe na mitema, bayokaka mpe pasi. Yo lelo ozozwa mobali ya bato, ozorégner na libanda, eza lokola malédiction. Mwasi mobali wana ntango azorégner na libanda, ata mokolo moko te otika oyebisa te kopesa nga mbongo te, ke epesa mwana atanga, ofuta mwana minerval, obe epesa bana na kati ya ndako. Yo ozala intérêt na yo mo boye, ozolia mpo oyebi ke ozogagner na part na yo. Mais ndenge ozogagner wana, yaya, sukasuka operdre na yo. Po yo soki mobali wana akufi, moto azala na mito ya mbetu eza kaka mwasi oyo aza na ndako wana. Moto oyo akozala teke mobali na akoti hôpital lelo azobela, moto oyo akozala kaka na mbeto hôpital lelo eza kaka mwasi aza na ndako wana. Famille mobimba, ata mobali amema bacamarade, ata bimo mpa o nani semeki ne moko, mais bakokoma 10 te, 11 te. Jour ya fête ya famille, amema o te, amema kaka mwasi na ndako. Yango omoni na vie, yaya, ndeko na nga mwasi, tochanger yaya. Tokota mbula sika, totali bilan ndenge totambwisi vie na biso. Soki toza na bomoi, eza na biso mawa Nzambe na biso. Etamboli oyo totamboli mabe eleki makasi, biso tozovivre, eza mawa Nzambe. Yo oyebi koza mibali ebele, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yo mwasi moko oza mibali 10, yaya, apesi mpe ozogérer ngano kota. Moto apesa ata ibika papamba oyo linga mobali no moko na mpasi na bisengo, ateke maladi eye, oza obenge na facilité. Ata mama no azobela, alo papa, nde naza papa nanga, mama nanga azobela, aoyambala moko. Lelo soki oyo obengi oyo, oyo aoyamba te, obengi oyo kuna, oyo obengi oyo, mama, ata Nzambe asepela te makambo tosala, ata Nzambe asepela te. Nazongi lisusu mwa mokie kota mibali. Bino mibali oyo bolingaka toujours basi baliesaka bino, bakipaka bino, basalelaka bino, boza na botutu na banzoto na bino. Yo mobali olingaka kaka mwasi akabelaka yo, yo moko na motoki no okoki kolia te, olingi koliaka na motoki ya basi. Lokola omoni ke naza pembe, naza kitoko, nalataka bien, naza tatouage, basi ate baye 10 nde na kogérer bango. Papa, nde tolobaka na kibo mwasi ke âge ekendaka na mobali mpe âge ekendaka. Luka olia na motoki na yo, oluka obula nde oluka olia na poche na yo moko, obimisi motoki na yo. Ba jeunes ebele bazoteka, toomona bango oyo baza na ntina te. Yaya, lobi bakozalaka bato. Yo moto ozoliaka na poche ya basi, mwasi wana akobima ke luka mbongo, aye mbongo no ya pasi, aye ozobotola ye mpe saki na trousse mpo ozwa kaka mbongo wana, bomela yango masanga, yo omona yango lokumu, mais ozomilukela malediction na vie na yo. Yo pe mobali olingaka kobima na basi oyo baza na ba ndako ya mabala, yo omona yango bien ozwi mwasi ya bato aza na ndako ya libala ozokenda kobima na ye, olesaki ba libanda, mwasi na ndako ya libala azokosa ke nake veille, nake veille, nzoka nde veille yango ake na ye hotel. Lokola mibali biso bazalaka ba yuma, bandela bango pe basi te, omonaka biso mona allo chez Rosa, eh papa veille nanu ebandi te, tozela pasteur aya tobanda veille, nzoka nde oza na hotel, yo mwasi ya libala. Omema poka na ndako na yo, yo omona mibali moko makambo eza ko evoluer. Banda kaka mobali akoma na yo makambo evolua lisusu te. Mobali azo simba ba 200 dollars, ba 1 million, azo simba ba 200, ba 300, ba 500, ba 1000 dollars. Banda akoma na yo 20 dollars ekoma pasi na poche ya mobali. Pona nini? Etamboli na yo mwasi mabe. Pe yo oza moto ya liboso ya koluka ye Nzambe tosambela ko eh papa te makambo ezo evoluer te na eza kaka biso famille na yo le mosusu boni noko osolaki ne jour wana na matango tokendaki eh eboni ba envoûtement nzoka nde yo moko oza cause ya malheur oyo eza na kati ya ndako na yo. Yo mwasi oyebi ke obimaka na mibali mosusu libala oza mobali na ndako okanga banzela mobali na yo. Tika botika botika tokoti tokota mbula soki na un mois pamba Decembre soki esili tokoti janvier totika mbula moko un mois kaka ya pamba po tokota 2026. Yo mama oyo omoni ke odecouchaka libanda okosaka mobali nayo oke ba veille omoni 90 jours ezalaka ya moto azosala mabe un jour ezalaka ya moto oyo akanga yo donc soki oyebi kosalaka mabe ndeko na nga mwasi pardon tika. Yo pe mobali oyo oyebi ke obimaka na basi ebele, basi wana baliesaka yo, vie na yo mobimba kaka basi wana, ezala ti na sous vetement, singlet, lipapa, chemise, nionso kaka mwasi. Donc soki oboyi mwasi oyo, mwasi wana akotingama te, ezala nga pe na mutu yango ezalaka normal te. Nga mona yango ezala normal te. Po nga penza naza na bana na nga, ayi nazui mbongo nake pesa mobali, soki na decouvrir oyo okanga nga na kisi, Yeba ke tosamba na tribunal ozonga ba mbongo na nga nionso ozua eza normal te mobali faut ozala koluka na poche na yo koyeba ndenge koluka nazongi nga na nga partout nga na touche touche na nga partout nazongi susu na basi eza na basi mosusu omona ana mobali nde moko boye mobali nakabelaki mbongo makasi me ye mwasi nakomisa mbala na moshina soki kaka eza na problème aluki Aza na peine te ano benga mwa mobali na te akobenga ye te po ebike mwa mobali lokola alingaki ye makasi nyonso oyo asengaka apesaka ye yo mpe papa soki omonaki ke osali remarque baoyi china ko mbongo seke mwasi wana alingi na yo te mwasi oyo alingi mwa alingi mobali na ye ezala na mpasi na bisengo mpo soki olingi oyeba ke mwasi wana alingaka yo te salaka jeu d'attrape mokolo abenga okopesa ye mbongo te yebisa kaka ke mikolo na mpiaka na na mbongo te tobongisa mbongo moko ebele omonaka ndenge oloba Po etala ke alinga ko te alinga ko na bolingo ya mbongo donc akomi so mushina so matanga na famille abengi yo ah pa bodo zapio eh pa Michel eh tokufeli tata mwasi na biso akufi ndenge basengi biso uniforme contribution babi topesa 50 dollars 50 dollars na uniforme donc asali deja calcul à 20 non apesi mbongo te contribution makambo nyonso esala lokola ba 150 dollars na mbongo ba camarade na nga baoyo olanda nga il faut bamela Eza lokola ba 200. Luza na pardon pe lukela nga mwa 200. Ti avant matanga ebima naye nasomba biloko na nga nionso. Lokola ozalaka no kizengi, oh ça va bebe nayoki na osalela yo na otindela yo balinga mona yo otala natikela yo. Baolia yo mbongo na facilite ka boye, baonyokola yo na facilite ka boye, omona mposa mobali kitoko, tosalaka mosala ya pasi, mwasi mpo bayaka olia yo mbongo na facilite, lobi kuna mpe osutuka pa bali na mbali ne mosusu, yo oye kotya maboko na motu, jour okobenga sebi papa esi na bala, esi na bala. Eza lokola exemple ya ndeko na nga moko. Ndeko na nga wana azalaki na mobali, mobali azalaki nzoto mikie makasi moke, donc soki oteleka omona ah ntina mobali eza te, abandi osala mpa baindien azosimba mbongo basera na ange eloko biso toata ba ange oyo na mbongo ya mobali wana soki amemi biso ville abengi biso na sylvie nde ndeko na ngai na tokei chainette ange. Mwa mobali wana aye kofanda boye, ndeko na ngai naye kozwa mobali mosusu, mobali wana azwi lelo tooloba mobali na koma osali boye. Mais mwa mobali wana ti lelo alingaka ndeko na ngai. Mais ndeko na ngai esi aboti deja bana combien? 5 deja. 5. Mais mobali wana banda kolingi na bolingo aso azalaki nde ntina te wana. Lelo mobali lelo avoyage na ye kenda poto. Lelo ndeko na ngai nakoma kobenga ye mais esimba lisusu mpenza te mpo ntango alingaka ye na ebandeli esalaki bafanda andima ye kaka na mpasi na bisengo wana mpo banda ya kokipe ye yango na vie ya presse ya lelo oyo bandeko na ngai ya basi totika vie ya presse eza nango na litomba moko te vie ya presse ebele bazokota bazokota mabele ebele bazosimba bakisi omona jeune fille bakesimba ne kisi mpo akoma na mbongo mpo envie Omoni jeune fille bake simba kisi po mibali na bien balinga ye. Jeune fille bake simba kisi po mibali na ba jeep bando tia ye ka bando bima na ye bapesaki ba mbongo. Yaya mboka na biso Congo eza bien mais bato oyo na kati ya mboka na biso tolingi ko envier trop monde ebebi monde ebebi. Merci merci beaucoup ba fan na nga tout bolingaka goya pete pete mwana moluba nayebi ke Eh, bo s'abonner, bo s'abonner penza, bo s'abonner na Libanga TV, bo s'abonner oyo tout bolukaka nga. Numéro na nga yango wana. Plus 243 83 49 21 389. 80, plus 243 83 49 21 389. WhatsApp na nga yango wana, bobenga nga esala nga bien. Oyo goya pete pete mwana muluba na biki ba oyo bolukaka ngai banda 2019 2020 2023 2024 2025 yango oyo goya pete pete mwana muluba yeyo merci beaucoup bo s'abonner na libanga tv bisous bye.